Nzamba pambola biso pona premier parti mama ginzamba pambola yo papa mbola biso nyonso oyo toza disponible na butu na lelo na sambeli nzambe nzambe na bomo nzambe na Abraham nzambe na Jacob nzambe na Isaac muzalisi na nyonso Kolo monoko ezali angai kasi maloba ko utabele epai na yo. Maloba na yo nzambe ezali mai ya pio oye kitisaka mitema na biso oye ezali ya kolemba. Na yango nkolo tia maloba kitoko na monoko langai po ete na yeba kotatola yo po eto za nzambe na butu na lelo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen. Amen. Nazopesa même chapitre na pesa kina tongo tozali na mukanda ya Jean 10 na tongo tozala kina Jean 10 ya parti ya verset 7 iti na 11 sikoyo nde tozozwa verset 12 iti na 13 Jean 10 12 13 yango ka peto tanga kina tongo Natangi makomi na nzambe. Mutu oyo asala kapo na mbongo, azali mubokoli penza te. Azali mpe nkolo ya bameme te. Soki amoni nkoi ezali koya, atika kabameme mpe akima kabongo nkoi ekangaka bameme. Mpe epanzaka yango pamba te. Ye asala kapona mbongo mpe ayokelaka bameme mawate. Amen. Natongo nalobelaki likambo ya porte. Yesu aza porte. Yesu aza lupango. Yesu aza ndaku. Yesu Aza mai, Yesu azalipa, Yesu azanzela, Yesu aza solope bomoi. Na tongo exhortation na biso ekendaki lulenge wana. Metozo continue kaka na memi verbe oyezalike Yesu mubokoli malamu. Tolongwe na verbe oyote toza na biso kaka wana. Tozo mona koto yonase eye koloba na biso ke Mutu oyo asala kapona mbongo bien-aimé abikisaka mutu te. Adefandaka mutu te. Mutu ango oyo asala kapona mbongo azali nani ndeko na ngai mama papa ezali diabulu. Oyo alandaka biso na banzela nyonso biso totambolaka. Ezali zabulu oyo atikilaka biso tante pona biso toyeba kovivre. Ezali zabulu oyo alingaka bolamu ya bana na nzambe te. Eza diable oyo azali kobundisa lingomba na nzambe. Eza diable oyo azali kobundisa mabota na biso. Eza diable oyo azali kokotsa eni na kati na mabota. Na tongo parole ebaki komema biso na kososolisa likambo oyo etali eni na kati na mabota. Na zwaki example ya kaye. Nazwaki exemple na mukanda ya Matthieu 10 na 36 esika ezali koloba ke aleluya ke mutu kaka oya kosala yo mabe akokipe kokuta mape na kati na libota nazwaki lisusu na Genesis 37 na verset 5 Pona koloba keko yima yima, ezali pe na kati na mabota na biso, na oya zali kokoka. Ba misuso ki bazali kokoka te, pasi ezinga kakaka. Me biene me, biso tozali apona koloba keto kokufa te, ndenge titre na biso elobi, keto kokufa te, biso toko zala na bomoi. Na tongo na pesa ki mutuna, toko kufa te, toko zala na bomoi, toza prepare. Na tango tozali ko bonde la biene me, esenge.
sengeli to mi pesa vraiment na liloba na nzambe pwete awa balobi diabulu azali pona ko défendre bisote diabulu azali mobokoli malamu te diabulu ye azali ko mema bana na nzambe pona kende kokoti sabango na libulu ya nkosi pona nkosi amela bango balamuka lisusu te me Yesu masi azali ko loba na biso na kaka awa na Jean 10 ke yende ayaki pona ko bikisa biso yende ayaki pona ko kango la bomoi na biso pe pona ko pesa biso bomoi na yango na kati na mabota na biso bien-aimé esengeli to yeba Yesu masia esengeli to landa Yesu esengeli haleluya to landa pe to pusa na liboso ya mwana na nzambe bien-aimé akozala mobokoli malamu soki biso toko tosa ye akozala mobokoli malamu soki biso toko yeba ye akozala mobokoli malamu soki biso toko landa ye akozala mobokoli malamu soki toko yeba makomi na ye akozala mobokoli malamu soki toko tanga makomi akozala mobateli malamu soki toko medite parole akozala mobateli malamu aleluya soki toko yeba ke a changea kate azarabi azalelo azalobi pe libela na libela pe soki toko salela ye bien-aimé toko mona gloire na nzambe pwete yenda zali nzambe yenda batela kaba oyo bapusani liboso na ye bao bazali musika na ye bien-aimé nzamba batela kabango te pwete yenda lobi akokamata ba oyo bakozana na loboko ya nzambe tata bango wana nde yenda koyeba kokanga akoyeba kokamba baporte oyo balobi kati na esika oyo soki totangi na liki 13 a partir ya verset 24 bien-aimé bazali kolobela baporte mibale balobeli porte ya muke pona tokote kozala pasi balobeli porte ya monene porte zali komema na liwa porte zali komema na buzoba porte zali komema pona mbongo porte zali komema bato na ndako ya nganga porte zali komema bato na lolendo porte zali komema bango na lofundu nyonso bien-aimé bao bakoleka na porte wana ekozala pasi me mitango biso tokutami na kati na lisanga tozali kosambela nzambe bien-aimé me mokolo wana mpe na porte ya moke toyebi te banani bakokota banani bakotikala aleluya esengeli topusa na liboso ya porte ya bokonzi na nzambe bao bakondimela nzambe ezali bango nde bato bakonetolama mabota na biso esengeli endimela Yesu masia mabota na biso esengeli nzambe azala centre na kati na mabota na biso na ntongo nayebaki koloba topesa ami mpe esprit na biso bien-aimé kotala te ke moto ya mbongo ntango akufaka bazwi palata bazwi wolo yango nde moto ememaka ye liboso ya nzambe tata ekozala malamu nakende na palata na wolo te me bomoi na ngai esimbama na loboko ya nzambe tata po ete mokolo moko nzoto na nga ntango ekopola me molimo na ngai ekozala ya kopema na kati na kimia aleluya bien-aimé tango tozali kotanga makomi tango tozali kolanda Yesu tango tondimeli Yesu bien-aimé musala na ye esengeli toyeba yango tokamata makomi totya yango na pratique na tango tozali kolala tozali kolamuka tolala na vizio ya 10 komandima totambola na vizio ya 10 komandima tolamuka pe na vizio ya 10 komandima tango tozali kotambola toyebaka Yesu azali na bomoi alobi na biso azali mobokoli malamu esika wana koya kobokola banani esika wana koya komema banani tango alevuma ekozala bien aimé libota na ye kokende to ekotikala tozali awa bien aimé pona kobondela pona mabota na biso pona kobondela po ete nzambe asala biso ngolu
pona kobonde la pote nzamba sala mabota na biso grace yango na tozali koloba ke kufa na mabota na biso kokota te bien aimé tango zali kobonde la pona libota na yo yebisaka nzamba pesa libota na yo bomoi mulai lobaka na nzambe bana na ngai pesa bango bomoi mulai pesa ngai moko pe bomoi mulai na kati na libota na biso bien aimé tomona bakoko na bakoko no na biso na kombo na Yesu yango nde biti biso tozaleli kati na lini oyo bien aimé yango wana na tango oyo aleluya tozali komona Yesu Masia azali koloba na biso makomi pardon Jean azali Yohane azali koloba na biso ke mokonzi Yesu azali mobokoli malamu Mukolo moko tako tika biso na nzela. Mukolo moko tako benga na ba oyo ba pusa na liboso na ye. Alobi ke moko ta yake pai na ye. Azonga maboko pamba. Na yangwa na bokebisi ezali kati na verbe oyo. Esengeli to umela liboso na nzambe. Pwete satana yaka pona kweisa. Satana yaka pona bebisa. Satana yaka pona kausa. Bien aimé na tango zali komona boka uki na kati na libota ezalaka boka uki ya nzambete se diable bien aimé eza satana mutazali kobuka eza satana mutazali kobebisa eza satana oyo babenga kazabulu oya lingila kabana na nzambe malamu te oya zaliko yako bundisa lingomba na nzambe lingomba ezali yo na ngai lingombe ezali podio mite bien aimé me lingombe ezali yo na ngai baoto zaliko sala musala na kati na ndako na nzambe na yango bible lobi oye simba mena loboko na nzambe bien aimé mutu moko tako yeba ko botola yo na ndako na yo bikisama yo na ndako na yo omona gloire na nzambe bien aimé na yango tango zali kobondela soki mwana lingi kobondela te kolandaka mwana te mama fukama wete mwana wana mukolo moko omemaka ye na ndako na nzambe ayokaka liloba na nzambe malgré liloba na nzambe atiaka yango na pratiki te mesemanse ezali kati na bomoi na ye aleluya Nalikolo, na jandizi, dizi na yeba kiko sosolisa na tongo. Ke muyibi azaliko ya kakapona koboma, azaliko ya pona kobebisa, azaliko ya pona kopanza, azaliko ya pona kokabola, azaliko ya bieneme pona kosangisa te, azaliko ya na lokoso, yenda pesa kamutu te bieneme, azua kande oyo yabana na nzambe, Weta mema yango na mboka na ye ya muyini. Na yango mama gitango azaliko modere. Alobe loko moko ketozo kenda ko boto la nyonso. Oyo muyini satana ayiba kabiso. Oyo muyini satana aboto laka. Biene me muyini satana sala eloko te. Nyonso oyo diabla sale laka. Eza ya biso bana na nzambe. Aleloya. Ata eloko moko satana sala yango te. Ata eloko moko atonga yango te. Alobi ke yende soki asimbi biso bana na nzambe, ezala kaka pona bebisa, ezala kaka pona kondane, bien aimé, pona koyeba ke biso bana na nzambe toza tante na diable, tozo kende komona Jobi bien aimé, na Jobi en. Toyebi histoire ya Job. Job azalaki intègre. Job azalaki na kombo te na kati na Biblia. Mazalaki musale wa bandaki kobanga nzambe. Bien aimé, ozala na titre. Ozala na titre te bien aimé. Eko zala malamu soko zali kobanga nzambe. Eko zala malamu ngai peso kina zali kobanga nzambe. Yangonde komema biso na royaume du ciel. Me diable, ya diable yeba ki jobite bien aimé. Diable yeba ki jobite, esengela ki nzambe a rappele jobe. Atuna ye soki amoni musali na yete. Yangwana loba kike, aleluya, abandiko kose la jobi makambo. Wanande misala ya satana, jobi nini ango, alinga kayote, asala kayobo yete bien aimé. Esengeli toza la prida, pwete bele ya makambo tokuta na kanabiso na nzela. Tamususu mutu moko songolo mpakala, oyo yo
yo lingaka mingi okeno kokutana na libaku na nzela mutako dekuraje yo kutu mama Eleni kutu mama Yenteli oyo kumbisa kamuninga na yo tala makamba sali bieneme satana zarize satana yakenda akakapona kenda kokota satana zwa kanano permission te satana kenda kana rendez-vous te Satana bapesa ka ya dresi te, me ya dubla kakaka, ya leka na kakaka, na yango tanke biso toza bana na nzambe, to yepo na to niata satana, to yepo na to botola, nyonso oyo ya yiba biso, na yango nde to yeko zwa, na yango tango tozaliko bondela, to yoka kike nzete oyo elona mite na bilanga ya bana na nzambe, e nzambe a... Pardon, diable azana nguya te, yako yako bagisa nzete, esika bana na nzambe bazali kolona. Aleluya. Alobika ye bakana yeko batela ba meme te. Pwete ya yebike ba meme wanako batela yangote zanango ya yete. Ba meme ya nzambe ata ebebi etali ye kutu na nini. Pwete ya zali na posa bana na nzambe babunga. Lelo tozali komona kindumba na kati na eglize. Lelo tozali komona ekobo erene na kati na eglize. Ekobo erene na kati na mabota na biso. Wanande yango ezali biti ya diable. Amen. Yenda zali ko yapona kupanza. Yenda zali ko yapona kuboma. Azali ko yapona kupanza bakuple bien-aimé. Lelo ba couple eko na kali susute lelo ba couple eko mawana kuna wana kuna bienemeli kambu ya muke kaka yangonde mutezali ko boma mabala na se ya moyi oyo pona nini diable yeko tsa semence na ye pona nini diable lingi kokende ye mokote pona nini diable zali na posa ya mbongo pona nini diable alingi azwa oyo azali komona na bana na nzambe bien-aimé bandoki bamona kabiso na etwali soki ndako na yo zinga mana makila na ntano bandoki bamona ke etwali wana yango mona ka derangement bazali kosala tu pona bakoka kokweisa yo me bien-aimé sengeli tozala makasi Mabonde leo tozali na yango, ezali azar te bien-aimé, eza azar te tanke bana na nzambe, eza pona to tombo la kombo na Yesu Masia, esengeli to tanga makomi, esengeli to medite makomi bien-aimé, esengeli to tosa mibeko, mikolele kaki na loba ki zara na poste, zala bakuke, telema na poste ya sekirite, pwete diabla touche libota na yote, pwete diabla simba bana na yote, pwete diabla fungo la porte ya ndako na yote, soko zana distraction, aza kapable bien-aimé, abeta ka porte te, yenda kota ka pweta zali mpoli. Amen. Amen, amen, amen. Azali kolobake yende asala kapona bozwi na ye moko. Asala kapona royomi na ye moko. Bien-aimé, tozana ba royomi mibale na se ya moyi oyo. Tozali na royomi ya satana oye zangatina. Pe tozali na royomi ya nzambe oyo biso tondimela. Na yango mona ka mutu oya ndimela nzambe biente. Soki nanu ve makoti sa Yesu kati na yete. Bango wana siko babenda naka. Soki rere ya mukeka ke salami. Akoti na enanda kwa nganga. Wana siko likolo na ye moko ezali na nzela. Me likolo na ye mususu ezali na libanda. Bien-aimé. Na yango ezapo na kosambela na biso teke ndenge na zali kosambela ata na koti na nga na bolembu nzamba kobatela ngai no esengeli totelema na tango totelemi mpona tobomba mabota na tango tozali koloba ke je ne mourrai pas bien-aimé esengeli totelema lokola bantoma pwete satana kotika biso te satana kotelema mpona koluka biso akotelema mpona kobundisa biso pona koyeba vrema ke, eske baza vema na mulende, eske vrema bazali kobondela, na yango ama komi ezali koloba, yenda yoke la kabatu mawate, azana posa ya kozua, oya zali na yango posa, mwaya zala na mawana bana na nzambe, ezate, tika ke nzamba lola pambola biso,
Natiki malobe pae ya mami rei. Ako ka kopambo la nzambe atonda malongi na biso na butu na lelo. Aleluya. Nzamba bomo imubati malamu papa. Yunduza malamu ya Yesu. Tuza na mbote mosote papa na lula. Nzambe tutikita na biso uyu nyoso tu kanaka na siagasi na yu ya we. Tala mama urtu bandaki na yun jenva afa. Tukumi kusigi sa 0RO papa. Pambula mama papa nyoso waza kwa siste Yesu Masiya. Tubini lika kayu nzambe po tutake like bana biso. Ya yaso kiyote tuza na mbote mosote nzamba bomoi. Papa batu mama urtu bazambi bisika ndenge na ndenge waza kwa mvoke banzambe na bango. Papa biso pete kwa mvoke yu Yesu Masiya. Papa zwa suri ya mako na mako. Sikiyo zetu na sa gloire de grâce na yu. Tu vas contrôler la boutoua lelo, protéger la boutoua pebana na biso, protéger mi bali na biso, basi na biso, pisa kime na kata groupe Seigneur Jésus. Bate la biso toko zangate koukoumi sa mouko na tou na lobi papa, merci parce que za souverain, ou ti kalanzambi moukondi. Tu vas contrôler la retraite ou Seigneur Jésus, tu vas contrôler le séminaire ou il est biso bouté, tout ça la sécuriser, tout ça la protéger. Moukou la moukou azo oaza pour sa nzambi. Toujours singe pa yon a yon papa, souki tout ça ici comme souste pouti ka tout nzambi, bomba bou, dans mon bimba, ou fuka, bomba biso, bomba bouta la biso, et ça biso ou tout ça yon, na kombo na yon nzambi, ou douza kanzambi, kwa libe la libe la. Amen. Amen.